Nazali na esengo ya koyeba ete bozali ebele liboso ya baposte téléviseur na biso mpona kolanda émission Ezwi Ezwi. Na yango, bandeko balandi ya émission Ezwi Ezwi, napesi bino mbote bisika nyonso ezwami bino, mpe etika ete kimia ya Nzambe Tata eyingela o mabota na bino. Mpasi mpe na République démocratique du Congo, pamba te bayi bayike ntango tokoloba bosolo, bango bakomona biso lokola badongolo miso, bakomona biso lokola baloki, eke tolingi bango te, to mpe tolingi mwana mboka Félix Antoine Tshilombo te, to mpe tolingi parti ya UDPS te. Bandeko, ezali mpasi, pamba te tokokufa, tokotala, kasi bino likolo ya bamiettes oyo bakopesa bino, bokumisaka bango mpo ete bino moko boali na nzala, boali kobika malamu te. Kasi bayi Kongomani bayike bakomi bongo komokotolo lelo, malgré mpasi na ali nango, pamba te kambo ya kotia bilili, bomona ete ndeko na ngai ye wana batie mabendela makolo. Mwana mobali atambolaki malamu likolo ya baloki ya République démocratique du Congo, parti oyo elingi ekolonize biso, oyo ekutaki mpe baparti mosusu bango batelemelaki yango. Kasi likolo ya bosolo nde Oseya azali kokufa, mpe libota na ye ezali komonyoko, mpe entourage na ye ezali komomona mpasi, pamba te ye andimi bobele kobundela ekolo na ye Congo. Kasi boye nde tokomobika likambo te. Rendre à César ce qui est à César, à Dieu ce qui est à Dieu. Oyo bino bokozolona lelo, bandeko, boyebaka yango ke bokobuka na mikolo bizali koya, pamba te mwana mboka Félix Antoine Tshilombo akozalaka sekola seko te. Atako akoti, abimi, akei bipai biso, akozalaka sekola seko te. Mobutu ye wana avandaki, toyembelaki ye 100 tomotombele, asali mpe mosala na ye kitoko oyo atiki Zaire na ye na esengo mpe na respect. Kasi lelo Mobutu ali te, akundama na Maroc, boyebi yango te. Lisitwale wana Mzee Laurent Désiré Kabila oyo ayaki diététe, ozaki etumba, asangani, ayei na Barwandais, akoti na nsima na yango mpe abengani Barwandais. Kasi asalaki bobele mibu 3 te, mpo na bosolo bwa ye bwa kanza ya ye, akufaki na ndako, baye kobeta ye masasi bobele na ndako na ye. Bandeko, esengeli mpe te ya bino: celui qui tue par l'épée périra par l'épée. Oyo bokolona, bokobuka, pamba te mwana mboka Félix Antoine Tshilombo na 2028 akozalaka eso tata mokonzi bo ekolo te. Ayebi ete ekoswa ye sika na mipanzi, akoluka lolenge inso, lolenge nini akoki kosala, kasi ekosimbaka te, pamba te nabanzi ete nyonso aluki na seza bobeko likonzi mpo ete naubela seko na seko, nakotikala Yesu ya République démocratique du Congo, nakozala Nzambe ya République démocratique du Congo. Kasi bino moko bokomona ete maso wana bolobaki ekosalama te, mabele makoningana, mpo ete République démocratique du Congo eyali mboka ya moto te, eyali ndako ya moto te, eyali ebombamelo ya moto te, eyali nde esika Baikongomani banso babika lolenge elongobani. Ndeko, oyo okolona, yebaki okobukaka. Oyo okolona, okobuka, okoboma, okobeta, okokanga, bokosala mabe, kasi boyebaka régime mabino mokokweya, régime mabino mokokweya. Oyebi lelo ke bato ya Kabila bayali mwa malamu na régime na bango, pamba te Kabila ayaki mayele koleka. Kabila atalaki, atala, atala, alobi te: nasala bato film oyo bango bakoyebaka kolonganga te. Lelo bato ya Kabila ebele baya kosala, mais ntango mosusu ya bino bokosala te, ntango mosusu ya bino bakopesa bino ata mpema te, pamba te bokosala biloko bya kanza, bokosala biloko na nko, bokosala biloko lolenge elongobani te, mpe boyebi yango te. Bokosala bobele makambo nyonso mabe. Tala etambo oyo na bino ndenge yalimeli yo, tala makambo bokosala ezali mabe. Botala ndenge ndeko na nga akomonioko. Pasi mpe mawa. Ezali mpasi, bandeko, ntango tolobaka na bino ete bosungaka biso. Tozalaka lelo, bayike baleli ya balobi mama Oseya bima mboka. Bayike baleli, bakobenga ntongo, midi, mpoka: mama Oseya bima mboka. Mama Oseya kobima mboka ndenge nini soki ali ate na efa te? Akobima lolenge kani? Bon, nazali na misolo, tokokima nani? Ngangi oyo abimela biso, oyo ayiba maponami, oyo akosala makambo na kanza oyo mobeko likonzi elobi ete moto ya bongo esengeli totelemisa ye, totelemela ye. Lokola toyeli na makoki ya kotelemela ye te, biso banso tokolinga kaka tokende koliaka mwa engbele, tokosaka lokola tokosalaka makambo, toliaka mwa engbele. Lelo bayike ya bato bakolela mama Oseya bima na mboka wana, pamba te bakoya kobomela biso yo. Alors biso mpe tokobunda etumba ya maleye maleye mpona kobima na mboka. Lobi ntango tokokóma, makambo ekomi lolenge mosusu. Kongo ya biso moko, tokokima yango pamba te baloki bazwa esika bapesa maboko mpe na baloki ya bango. Lelo oyo États-Unis balingi bakosela ye makambo oyo, makambo oyo ekosalama contre biso ezali Baaméricain te. Baaméricain balobi na mwana mboka Félix Antoine Tshilombo: kosala malamu te, il faut ozala démissionnaire, pamba te atako tokoyiba mpo ete mingi yali nde lekolo na yo, mais lolenge oyo ozosala, tomoni population na yo, tokoki kondima bongo te, mpo ete bazali kobotondaka epai na biso, bazali koya kobokimaka. Makambo ezali kozala malamu te. Biso mpe na bamboka na biso, nous avons aussi des difficultés, mais néanmoins bato na biso bakobika malamu. Bambeba mpe ezali, kasi ya lolenge ya yo esaleli ezali bongo malamu te. Nde tala, bayiba Amerika nde baboyi. Tata mokonzi ya Amerika alobi te, wali moto ya solo te, pamba te ndenge nini Rwanda ekobimisa, ekobundisa oyo ya solo, kasi yo kokende lisusu kokutana na Kagame? Bozosola nini? Okokosa peuple bwa yo ke ngai na ye ntina ti na baterme na bino ya bayanke, mais yo moko oza yanke te. Olobaki na biso Kabila ali papier, Kabila ali papier, mais nayo na Kabila nani nde bakobenga papier? Lelo nayo na Kabila nani nde bakobenga bankombo nyonso bino bopesa ye Kabila? Lelo l'homme de Kara bandi kozwa valeur, lelo l'homme de Kara bakomi komolobela ye, pamba te Kabila atalisi na mindele ete bino bato bolobaki na ngai nazala momemi maki, soki lelo passion na ngai ezali kaka na kati ya mboka na ngai mpo ete nasala bolamu, nakotangisa bino mindele lolenge kani bino boyali bato nyama. Kabila divisa mindele. Lelo Kabila mpe ali na force ya mindele. Lelo Kabila avandi, akotangisa bino mobeko ndenge nini esengeli bosala, na esika ete bino botangisa ye. Bino moko bayiba na mboka, bozwi bokonzi bwa bino, bosala yango nzengeleke lolengo bino bobandaki kotalisa ye ke ya kosala mabe, nde bino boye kosala mabe ya kolekana. Bamakambo mosusu tokoyoka, tokolinga koloba te, pamba te nano tozweli ekimelo te, mais tokopomolo yango mpo ete makambo oyo ekosalama yali makambo mabe. Bato bakolela nano na bikangaka yango, bokomi nango lelo bokocontrôler te. Mwana na 12 heures akei kosomba mampa na ye na koka, bobengi ekulu na bokangi ye. Soni! Nzoka tata na ye mpe ayaki moto ya mibeko, abi nango océan, mais makambo oyo nakoyoka oka mawa, mais il faut belelaka yango. Eloko oyo kosala meli malamu te, balivre cop mpe toza déjà na basecret tout na maboko, mais moyen ya koloba yango lelo yali te. Kongo, bino bokongotola bapeuple congolais, elobi bokolela, bokolela, pamba te ebele mpe tosi tozwi yango na pwasa mpe bango moko mpenza bato bali nzinga nzinga ya makambo wana ezoleka, nde baye kotekela biso mpenza yango boye. Mais tokosasa yango ta mosusu, totema ta na ngambo ya Brazzaville, tokokima to na Gabon bongo, topanza yango, topomolo, botala makambo nini ezali koleka. Na kotika mpe Kabuya te, yango tokoluka lolenge maso mpo ete esengeli totalisa bino bosolo. Sikoyo bosolo tolobaka yango kala libanda ya mboka, tolaka bambwa kopale, pamba te awa bino bokokoka kopesa biso maboko te. Bos'abonner massivement, bolike bémission, bopartage lolenge mwana mare de Brune asalaka na Autriche. Botindika bémission mpo bato nanu mpe bayebi bosolo te mpe bamoni nanu biso te. Botalaka yango du début jusqu'à la fin. Bokozala kaka na mitema ya mabende, pamba te makambo makila ya bana ye kosopana yali profitable mpo na bino. Bwakala basusi ya koyela bamboka na bino te, bosala nde baninga mosusu baya kosala. Bokoya ndenge nini mpo bakokanga bino? Bokoya ndenge nini mpo bakotiela bino bataxe ebele? Bokoya ndenge nini? Tout wana bazali koempêcher yo obikisa ekolo wa yo. Mais yo Kongo Tono, ntango oseya koya koloba, yo lobi bakoboma yo. Kasi liwa ya malamu ekozalaka yo oseya to yo mpo amokufi kwake ndenge oza wana. Nga kutu nali na bomoi po ete nayo kopombola bosolo, mais yo wali mpe ya mokufi po ete ekolo wa yo ezali na kati na pasi. Okondima kolia biloko ya baloki, owali mpe ya nde mokufi po ete yo koyembela bango, kobetela bango maboko, pamba te bango babomi ekolo. Lelo bamboka boni ezwami? Bamboka boni ezwami, bandeko na ngai? Bamboka boni ekei na bamboka bapaya? Bamboka boni etekemi? Ekolo wa biso Kongo ececwami, ececwami, ececwami mpona moto moko mpe na nzinganzinga baye bakosala malamu te. Basusu babiye moko azali na likanisi malamu, kasi nzinga-nzinga ya ye. Ndeko, soki ngai naza na likanisi malamu, nzinga-nzinga na ngai bali malamu te, na kotambola bango te, nakomoboyo seke na ngai na nzinga-nzinga na ngai toyeli lolenge moko. Oyo bino moko bato mayele boloba: "Dis-moi qui tu fréquente, je te dirai qui tu es." Ntango naa kotambola bamiyibi, ngai naza nani? Ntango naa kotambola bato mabe, ngai naza nani? Ntango naa kotambola baloki, ngai naza nani? Lelo oyo makambo akosalama na ye ekolo wa biso na Congo Central, totanga bandeko te oyo bakopomola, bacontourner biso, basi bacontourner biso. M23 ezali bacontourner biso, bakozela nde ngonga mpo babete gâchette na bango. Ebele ya bakambi bakongo bakokimaka, bakokimisa bana bango, bakokima. Mpo na nini? Mpo son ya trompette eleli sikasika. Yo Congolais, ose préparé na nini? Ndeko na ngai, ose préparé na nini? Soki bato mabe bakoti, yo korepousser bango lolenge ekani? Muze lelo mokolo mwa ye oyo ata abundaka etumba, ata koyelaka biso Barwandais, kasi alobaka chasse à l'homme. Peuple congolais aboma Barwandais na maboko, mpe Barwandais bakima, mpe peuple congolais atelema mpe asepela mokolo maye. Pi irreconnaissance oyo eza na régime oyo, irreconnaissance oyo eza na régime oyo, balingi kotombola ata boyebi ba bato te. Bango mpe bayebi eloko te, libungutulu. Soki okotambolaka na motema mabe, Nzambe mpe akopombola yo. Tala mabe na bango ya melio na bango tikino lelo kilame tala otaki etumakale kotobokela lokolo efampekale. Tala mitema mia mabe na bango, miangoma bango yango ebimi pwasa pole. Bakosala eloko moko te. Ekipe epola te. États-Unis d'Amérique, mana nanga na kunya dolanga yanga mokonzi na Amerika, na mboka ya Daniel Ngenda, big de moi, Charlie Chobo, mama Jovi, bamama ya moto mojali, moto mojali, moto mozimami te. Salam alaikum na mama Jawa mpe bamusulman na nga banso bao bazali na South Africa, na mboka ya Gilo Mpinga na Nailo Mpinga, Guy Merveille kitoko, mpe bamapasa papa na mama kabo ya soka na bavideo eza na mpo tosukisala biso totila biso sensibilisation. Mpe peuple aza déterminé, tokobundaka, tokobunda, tokobunda, pamba te na molimo Nzambe azali, mpe na nzoto boye tokozwaka bato bakosponsoriser biso. Valérie Petelo Nzakomba afulange itungi abokulaka ikala. Kongo eza ya biso, Kongo eza ya Bacongolais. Bakoexterminer race Congo te, tokorécupérer nyonso ezali ya biso, mais esengeli tobunda, esengeli tobunda. Kaboya tia bavideo. Modèle nini oyo bato bakobika lelo? Dollar combien? Biloko balesaka biso yango mpe na ndoto na bafacebook. Lelo oyo ndenge tozali ya boye, nayebisi biloko kolia na République démocratique du Congo nao namoni eloko eza important to baninga base basota yango na bamboka na biso ekangami ekangami na biso nzinga nzinga. Kolia eza eloko pamba, mais na Congo kolia eza luxe. Congolais soki amoni eloko ya kolia, mawa. Congolais, batata, bamama, bana bakokende kolia na biloko na bamalewa mosusu. Otali, bolobi o mawa trop. Namekaki kaka lobi lolenge nayaki na te eloko ya kolia te, nalobi nasombaka malewa, mais nasali pulupulu. Ça veut dire natuni siko, Bacongolais basalaka bapulupulu ya lolenge nini? Nasali pulu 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 pulu, ça veut dire eza biloko moto alia te, mais Congolais akolia. Mpona nini? Pasi nga nabomi mboka, mwana mboka Félix Antoine Tshilombo. Sika lelo, lolenge eza mokolo ya Mzee, bayi Kabili, bayi FCC bakei mpe komotombola ya bango ngbende. Mboka yali kokambama na lolenge ya FCC PPRD, na lolenge ya UDPS unien. Baunien bakosepela ta mosusu lobi mpona kokosa. Ntango tokosala bokundoli ya Lumumba, etumba nini tobundi? Lumumba alingaka kimia na ekolo wa ye. Polo ezali divisé, tokobetele maboko lolenge kani? Mboka bosi boboma yango. Atakola ntango ya indépendance, tosepelaka te. Indépendance ya Kongo ezalaka te. Lelo oyo Est yango wana echetu, ekei na buku ya Congo. Bamboka mosusu ya Congo echetui, eyali te. Soni, tokokoka kobunda te. Bomoni basoda oyo bakei etumba, bakotiela bango nzoso na balutu oyo tolelaka, mpe na bampondu, mpe na maboko wana. Bokokembisa bango, bali baprisonnier to mpe bali bato baa na front. Biloko na bango ezozala toujours détourné. Nani adétournaka yango? Ezala na lolenge ya bibundeli, ndenge moko, na lolenge ya teni, ndenge moko, na lolenge eleli, ndenge moko. Boboyebisanga, bato yabe bakobundani, bobebisa bango nde kosheko, botinda bango nde mpo baboma bango. Wana nde bakonzi. Bino bakonzi ya l'armée bokofuta. Centenier agangaka ntango amonaka pole, alobi: "Oyo ali mwana na Nzambe." Bokofuta yango. Tozali kosenga bos'abonner na chaîne na biso, bamama missionnaire na Place Tronde, na mboka Nita Babe Fokuyo Moto, mpe bakoka Lumumba, na mboka ya Guillaume Ngangulau, mama Odete Waku. Bopartager baémission. Mama Dolo, bokoyokana te. Mama na Joli na Suisse, mama Samuel Mabolongo. Ezalaka biso tolingi nation. Personnellement ngai, soki nakobima mboka oyo, parce que nakomi na contrainte, mais na volonté na ngai, nazalaka na posa te, nazalaka na posa te. Je vais to lutter pour la patrimoine na biso, mais nakomi na obligation ya koquitter République démocratique du Congo pour aller travailler ailleurs, comme tout autre oyo bazokima mboka, oyo bazokende kolia bamboka bato mosusu, parce que toza naza esu la souffle te, parce que nakolivrer mpe libota na ngai te. Mais mpo na nga moko, il faut tobunda awa, tobundela nation. C'est des Congolais braves, des Congolais oyo mpe baza ke bavaillant héros baza te. Bozobanga nini? Bosi bokufa, tosi topolo. Bozobanga eloko nini? O ngai naza nkoko motindami ya mvuluzi. Ozosala nini? Ozosala nini? Boyeka kolia kaniaka, boyekaka mpo bapesa bino baposte, boyekaka mpo bolukaluka. Mosala ya bankoko yali nini? Nkoko aprotégeaka nde mabele. Nasukisi na ngai awa, mpo touti mpe sensibilisation, mais toyokobunda etumba ya libération ya bandeko na biso babale. Mais bino oyo bozalaka, ntango moto akweli likambo, bolingi bobongolela ye makambo, boyekaka ke awulu wala likoyela yo koyeba te. Tokobunda etumba, tokotala nzela nyonso, tokokende. Tokomi na ntango oyo esengeli tobunda yango. Lobi tolobi okuna losala partout les moyens kokutana na CG Devos, mpe na olinga nakutana na président élu, parce que il faut tosala makambo oyo tosala. Il faut tolobaloba te, mais tosala quelque chose. Que Dieu nous bénisse. Que vive la guerre en RDC, que vive la République démocratique du Congo. Baporamento Angola no bondi ya motard de bono tailleur, monsieur kokomela bilo Mamour d'Angola, la mokitene Florence ya Matondo Bido. Vraiment tolingi bino ebele ebele ebele. Partout oyo bozobenga biso, boyeba ete tozali koyoka malako, tozali mpe na bino elongo. Mais ezali kaka mpasi, mpo ete tala modèle mboka ezali kobima biso. Soki totiki, ekozala mabe, molili, mpasi, mawa. Merci na Gabriel, l'homme puissant, on échange pas, l'équipe qui gagne. Merci na Papa Dieu, directeur ya recherche mpe stratégique, et à son âme sango mokonzi pare bemiso ba biso. Prompt rétablissement na yo, leki na ngai. Que Dieu vous bénisse. Nzambe akozala na yo, akobatela yo. Likambo te, mabende bakolongola. Ah, mwana nga mabende, leki na nga mabende, nga moko bato boya lisu. Nzambe asalala, aza komona makambo ebele, baliwa, banini, baenlèvement, eya na nga, bamakambo ebele ebele, mais. Tokotika Congo te, mpo Congo yali ya biso. Tokobetaka lisitolo ya Congo na lolenge mosusu. Mais mwana mboka Félix Antoine Tshilombo, lolenge oyo oye komemela biso mboka na biso, lolenge oyo ozolinga te biso tovivre en paix, que Dieu te bénisse. Bye.